va décliner pour le peuple souverain son identité complète, ce qu'il possède comme bien, ce qu'il a déjà fait de bon pour le peuple, et même ce qu'il a déjà fait de mal. Crime économique, crime politique, crime de sang, tuerie, guerre, et surtout comment il compte le réparer. Écoutez, le peuple est floué, pauvre, affamé, maigre. Est-il normal, est-il possible qu'un jour tous ces mots dont nous souffrons prennent fin? Ou s'agit-il d'une malédiction, d'un envoûtement collectif? Le Congo au Congolais. Le Congo au Congolais. Le temps de plonger dans l'irritation perpétuelle contre ce méchant est révolu. Car plus jamais, nous n'accepterons que des personnes sans aucune qualification assument des fonctions ni au sommet de l'État, encore moins à la tête des entreprises publiques. Ainsi, nous saluons avec la dernière énergie la venue de la Troisième République tant attendue et dont plus de 5 millions de Congolais ont payé au prix fort de leur vie. Marquons nos pas sur les traces de l'histoire. Posons des actes qui serviront d'exemple aux générations futures. Le Congo au Congolais. Ah oui, des Congo au Congolais, baba, batata, bandeko, balandi à Congo, bololo. Biso wana toyede susu en tout cas na après-midi ya lelo pambade. Lelo ezali ya solo pena mokolo mwa mposo. Mokolo mwa tukomi bale ya sanza sambo mobu ya koto mibale na zomi na libwa. Tokomi bongo solo pena tuka na ngonga ya zomi na motoba na miniti tukumi bale na misato. Engi koloba ete ngoma ya minei. Na miniti tukumi bale na misato ya sima nzanga. Bayenge pe bambote balosako na bino banso bama batata bandeko balandi ya Congo bololo ezali wa bino mputa bopere bobala elingi koloba malamu koloba ta bama batata bandeko toye po isusu tokoka isusu kosolola bomo mesano toko akopesa bino solo pena tuka basango ya mboka bama batata bandeko pamba te tozali awa na plateau na biso ya Congo bololo donc Congo dietu, tozana Congo dietu moko, tozaka na Congo dietu moko. En tout cas, pona mokolo moleo, tokotia kaka Congo dietu moko, bama batata bandeko bana lisanga timati. Oyo ezali kolobela biso solo pena en tout cas likambo etali en tout cas esengeli to koka kosukisa kotika. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Ezali solo pena en tout cas makambo ya binzambi nzambi, bama batata bandeko ba oyo bazali solo pena ba Jean ya ba paya ba ye pona kolalisa bandeko na biso pongi yango toko betela 7 na yango na tuka na après-midi ya lelo et puis le grand maître Fumbwanda semi alobi toko tanga nano yango totala esika oyo le grand maître abeti 7 pe esika oyo tomoni ndire que eza lokola na mwa bongo bama batata bandeko bongo toko lobela yango. Alors voilà, bama batata bandeko bana lisanga atimati maye toko sola bino Congo bololo awa na poko na lelo donc na Congo dieto 3450 Congo dieto kotomisato na kamamine na tukumitano. Bon voilà bama batata bandeko balandi ya Congo bololo
liboso ke tokenda solo mpena tuka na Congo dietu tokobanda nano bele bomesano kopesa solo mpena tuka information pama tata bandeko. Information tokopesa bino en tout cas na mokolo malelo pama batata bandeko bana lisanga timanti ezali bobele en tout cas mayema zali solo mpena koleka na mboka ya Kivu ya état fédéré hein, toujours kuna en tout cas ezali toujours ba information oyo ezali kosala vraiment donc à la une ya ba actualité nyonso tu na kati ya mboka na biso ba mawa tata bandeko. Et par exemple en tout cas ba ndeko na biso ya état fédéré ya Kivu bango balobi non minembwe ekokoma penza ya solo penza te eteni ya mabele ya batuti. Minembwe ezali eteni ya mabele ya bakoko na bango. Batuti bazali bato oyo bautaki Rwanda baye kokota wana na Loma po ba s'imposer. Alors bandeko na biso état fédéré ya Kivu ba telemi pona ete bakoka solo pena en tout cas ko barrer la route na escroquerie territoriale oyo bandeko ya Kagame baza kosala kuna. Alors pona ko barrer la route na escroquerie territoriale oyo bandeko ya Kagame baza kosala kuna. Alors bandeko na biso ya état fédéré ya Kivu ba maimai ba telemi bazwi bibundeli pona ete bakoka se défendre. Et voilà, mosala bazali kosala ya mwana ko se défendre. Mais bino nyonso bolobaka ke non écoutez Congo mobimba ezali Congo ya biso. Alors siko botangela ngai combien de bangala batindi bango na état fédéré ya Kivu po akenda ko bunda elongo moko na ba mai pona ko défendre territoire na bango. Moko te. Siko bobisa ngai combien de bakongo bandeko na biso ya Congo central batindi délégation combien kuna na état fédéré ya Kivu pona ko défendre la terre ancestrale na bango. Moko te. Boye bisangai bandeko na biso ya Boyoma ya Kasai soit ya Katanga batindi bango kuna po bakena ko bunda elongo moko na bandeko ya biso ya mai ya état fédéré ya Kivu pona ete mabé na bango ekende te. Moko te. Alors donc ça veut dire que bato na bato bazan eteni na bango ya mabele et ils ont l'obligation ya ko défendre eteni na bango ya mabele. L'histoire de nous dire que bon voilà Congo ezali ya biso eza makambo ya lokuta. Et vous venez avec vos notions. Il y a escroquerie dire que non à bas le tribalisme, c'est-à-dire à bas l'amour de sa tribu, de sa nation naturelle, à bas donc la connaissance de sa tribu, de sa nation naturelle. Escroquerie wana boko saka bana mike. Et c'est pour ça que nous sommes en train de réveiller la conscience de nos frères et sœurs à la carte na Congo bololo pour être ba kwa kola mukabala na ba théorie à lokuta te ya ba escroc. Ba miyibi. Ba ma tata bandeko. Bana lisanga atimati. Donc voilà. Bato na bato sengel ba bundela ete na bango ya mabele. Po ete ba kwa ko botoro bango ya ngote. Na Kinshasa bama batata bandeko balandi ya Congo bololo mbutu bama batata bandeko. C'est vraiment étonnant ya komona bandeko na biso balati pe ba beret rouge na bilamba ya rouge po bakwa ko défendre mopaya na kati na mboka na bango. Qui ne sait pas que Hippolyte Kanambe, je dis bien Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila, c'est un tout Rwandais grandi au Tanzanie. Nana ebi yango te. Mais tala baza ko utiliser bandeko na biso na kati ya Congo na Kinshasa balatisi bango ba bilamba ya rouge lokola ba mikomboso po baya ko défendre mopaya na mboka na bango. Mes chers frères, vous n'avez pas la honte. Le monde se moque de vous. Mais lobby politique Kanambe à Kokenda, je vous le jure, et il partira à Kokende. Ata nane otiro mbate beki wana ki afanda wana toko bengane a Kokende. Mais bino bato balati bango bilamba rouge lokola ba mikomboso avenir na binezani. Vous allez les suivre et pas ya Kokende na mboka na ye.
eloko na eloko ezalaka toujours na ntango nango mpe na suka nango na ebandeli mpe na suka. Eza curie bama batata bandeko banalisa ngati mati. Donc voilà. De l'autre côté, bandeko mosusu baza kolela, oh non, gouvernement ebimi nano te, ezali bambumbi kolebele, gouvernement eza kobima te, donc tokokisa nani. Mais de quel gouvernement que vous parlez? Tshilombo est arrivé à la tête du pays par un accord secret. Et lui-même a dit, bino bolinga yebisa bino ndenge nini. Alobi nga na komi awa na bakor secret oyo tosigné na Hippolyte Kanambe alors Joseph Kabila. Nga na komi awa te parce que j'ai gagné les élections. Je n'ai pas gagné les élections, mais je suis arrivé ici par un accord secret avec Hippolyte Kanambe. Pas moi tata bana. Nga na régné kasi na gouverner te. Mais eloko eza na miso eza komonana. Yango bino bana ya race bantu ba loka bino bien ndengeni. Biloko ya mabe bino boza koluka ko défendre yango. Eloko peno bozo mona ngo na pole ke za mabe que notre frère Tshilombo azali pris en otage. Esengeli tokenda kolongola ye na otage o bango bazuye la coalition ya ba minorité tuti to longola ye kuna. Aya na ngambo na biso to bundisa cette coalition tuti bazonga na bamboka na bango. Mais bato na bato bapesa bango mabele ba ma watata bango. Pour la coalition, tout on vit toujours mabele, il y a la race bantou. Le grand maître de Fumumanda m'a toujours dit que la terre de la République fédérale du Congo appartient à la race bantou. Ce n'est pas au Tutsi. Ce n'est pas la coalition Tutsi. Quand Hippolyte Kanambe un Tutsi rwandais, aye asomba ba ferme de gauche à droite, kosomba mama bele à gauche à droite. Donc bandeko na ye basomba batonga nde ba hotel basomba nde mama bele baza ko s'approprier biloko na kati ya mboka mama tata bando. Mboka ekomi ya bango. Et tous les généraux na bango ya coalition tout yon baza na kati armée. Donc ils s'approprient ba terre ba carré minier donc de gauche à droite. Aux yeux aussi de la race bantou. Réveillez-vous, mes chers frères. Hein? Bola muka. Beaucoup ko tika solo pena tuka mabe na bino ba baby sayango ndenge wana te tala tango fort. C'est un Tutsi ougandais. Akosa robi azali moto ya nini ya Mayem. Ce n'est pas un moto ya Mayem. C'est un Tutsi ougandais. Tango fort. Azo koya kokena koteka mabele ya bangala balali pongi. Vous qui étiez les hommes les plus forts. Bino ba oyo l'armée coloniale avait choisi pour défendre le territoire parce que amona bino boza makasi. Maintenant on est comme faible. Les autres devant moi ba petit peuple comme ça qu'on appelle la coalition Tutsi. Ça ne va pas là. Réveillez-vous. Vous êtes les hommes que toutes les tribus na kati ya République fédérale du Congo baza ko compter. Misiko bino bolali pongi. Hein? Kanisa bino moko na époque coloniale, les colonisateurs avaient refusé de créer les écoles, de créer des routes, de créer des hôpitaux na kati na Grand Équateur parce que bo salaka bango makamu ici défaite na défaite kuna. Hein? Bo metaka bango hors d'état de nuire. Yango na kanda batonga ba école kuna te, batonga ba mangomba te, batonga ba hôpitaux te, batonga nini te kuna na kati ya Grand Équateur. Comment? Donc bo empêcha bango ba s'installer kuna. Alors, mais lelo devant le petit peuple à coalition Tutsi, beaucoup mis vraiment inerte. Tout simplement parce que vous n'avez pas donc les vrais leaders au bako ko galvaniser bino, ko pesa bino kanda pour être beaucoup ko défendre ma bien bino. Et nous sommes en train de vous donner non pas la force ya ko défendre ma bien bino.
suivez ça et prenez en tout cas les devants pour nous défendre ma belle nabino. Un tango fort, un moto pamba comme ça, le quoi va tango fort. Hein? Aya teke la bino ma ateka ma belle nabino na ba chinois. Ateka zamu nabino na ba chinois. Bo vandi pe boza ko selamate boza ko lela. Bongo ba instrument oyo ba koko na bino ba lakisaka bino ba tikela bino pona ko se défendre bo bwaki yango wa. Voilà, bama batata bande ko na lisanga atimati. Nous avons un problème dans le Congo, problème et occupation à minorité touti. C'est ça notre problème. Et nous avons l'obligation de jeter ces gens dehors. Il faut que bimisa bango ba bima ba zongi pa na bango. Les grands maîtres Foumanse m'avaient dit qu'ils sont 3000 na kati armée pe na kati administration. Et c'est to identifier bango to bimisa bango ba zonga. Quand Mokeba dit que omoni ba politicien ya mboka ya Congo ba futaka bango kaka mosolo po ba chanzaka ba langage. Quand Mokeba dit que bon voilà esengeli bato wana parce que bavanda biso kala to pesa bango ba nationalité to pesa bango mabele bon Keba c'est Mokeba qui dit ça. Mokeba, un politicien sans esprit patriotique, un faux politicien, hein? To pesa bango mabele. Mais quel est le mokili mamputu? Okomona soki oye avant ba peso nationalité esengeli batala soki osali bambeba na kati ya mboka na bango. Soki osali mbeba okozwa nationalité te. Soki oye kosenga asile politique ekolobi ke yo boma moto kuna okozwa asile te. Oza criminel okolo boma moto na mboka na so oye na mboka na bango okoboma pe bato. Bakobengana ozonga. Ezala to vandi mbula tuku misato okozonga po oboma moto za criminel za terroriste. Metala bato wana ba massacre basali na kati na état fédératif. Ta massacre basali na bandeko ya BDK bundu dia Congo na Congo central. Tala ba fausse commune o Hippolyte Karambe atie wana na kati ya Kinshasa. Est-ce que ce sont les gens que biso to koyi komi hasardé pour to pesa bango nationalité to pesa bango ete na mabele ata e mabele eleki biso ebele? Est-ce que bato ande to pesa bango mabele to ko pesa bango te pe bakozwa nationalité te waya ata bazali soutenu par cette grande puissance ya mokili biso to lobi nyet to ko pesa bango te. Ils doivent rentrer chez eux. Baza na bandeko na bango baza pe na mabele ebele. L'Éthiopie, le Kenya, l'Ouganda, la Tanzanie. Pourquoi seulement mabele arase bato? Mais pour la biso to kena ko enviaka ba mabele na bangote. Bama tata bando. Et c'est que se pose cette question. Biso to kena ko enviaka mabele na bangote. Ils doivent rentrer pa na bango et to kotala banani oyo bazali na moralité ya malamu o bakoki kovanda na biso. Tala ba Kamer, ce sont des Tutsi burundais. Tala nga za ko se comporter. Un voleur, koyiba mbongo, kotonga bandako, kili, koyiba, parce que ayebi que il faut piller. Eza mboka na ete. Pour ceux qui zaki mboka na ko piller te. Regardez comment il pille. Tala nga za ko piller. Au bout de 6 mois seulement, sombi ba villa na États-Unis, na Kinshasa, partout. Hein? A bali moi si na ba millions de dollars. Parce que les ambo kana été, il faut piller. Faut qu'on baby ça. Piller, c'est-à-dire qu'on baby ça. Alors, c'est qu'on défendre ma belle maman. Batouana, niet, bagouzoa. Et tene ma belle te, puis bagouzoa nationalité mon côté. Na kati na mboka na biso ma tata. Parce que ils ont montré que baza na comportement bilakeli mabe, baza na comportement mabe, bako vana na biso longo mon côté, et sika mon côté ba tata bando. Bato balela ngombe et non bato. Mais alors comment bato ande ngwana? Boko vana bango sika mako. Ils n'ont pas la moralité.
Voilà, en petit mot, oyo, na kokaina on beta 7 na esika wana, na moto babengi mokebai, ya aza koloba makambo oyo, alesi ye na monoko, parce que azui mosolo, kasi to tu na ba pesi oboni, po changer maloba, po koma na maloba ya koteka mabele, kendo teka mabele no akasai, pesa na bango, eko za malamu mingi. D'ailleurs, aussi, pesa bango, Tambwe Mwamba, c'est un Tutsi rwandais. Bokamata, bopesa ye, kombo ya Tambwe Mwamba. Hein? Ye wana aza ko bebisa mabele, aza ko piller, aza ko yiba, aza ko torturer bino, aza ko tia bino na prison. Tambwe Mwamba, un Tutsi rwandais. Azu kombo na bino. Ola, alati. Ce pitié. Yango mona kitango Laurent Désiré Kabila azalaki abingani bapaya o bazalaki wana. Ye pa azwi nzela akimi. Parce que yebi kazaki aza mopaya. Mais azo ko régner aza ko za ministre ya justice atie bino na ba prison tout ça là azo ko kata bino mibeko. Mopaya Tambwe Mwamba. Mopaya un étranger. Ye wana iso bazo luka koma sénateur, président à Sénat. Na institution na bino. Pona nini anyonga bino lisusu. Non, mes chers amis, quelle honte. Quelle honte. Non, ces peuples-là ne sont pas plus puissants que la race bantou. Parce que bino le problème na bino la race bantou, bokoti na binzambi trop. Et puis bato bazo bungisa bino na binzambi bala pas politiciens sans esprit patriotique. Et nos propres frères oyo bakoti na ba franc-maçonnerie wana pona ko live sa bande kona biso pongi bakoma koni bakoma bazoba. Alors bokola mukakaka. Tokena Congo dietu. Le grand maître Fumana sema komi Congo dietu. Alobi, les alléluia mais abrutissent notre peuple congolais. Bato bazo memela biso alléluia mais. Alléluia mais. Bazo comme ça bantu kona biso bazoba. Dieu s'appelle à Congo. Ou ne Congo Kalunga, Walungira, Omobabo, Yebiabio. Ainsi donc, le peuple Congo est le peuple qui porte le nom de Dieu. Les trois expressions de la divinité sont la religion, Kinzambi, la science, Mazai, et la politique, Kimayala. La liberté de pensée et d'opinion veut que l'homme est libre d'adorer son Dieu, qui est Mwanda, qui est dans son cœur. Le grand maître Fumana Malobi, Nzambe, comme on a à Congo. Et pas nabiso bangombe, to benga Nzambe à Congo. To yebi Yahweh te. Soko moni de konabiso gefa, azo kolobao Yahweh, c'est parce que de konabiso gefa, aza akobunga. Akota na matiti. Akoma na ngulu. Alors donc yango wana ne Congo Kalunga wengila mo biabio. Donc na yango le peuple Congo ezali en tout cas e bato oyo balata kombo ya tata Nzambe ya Mpungu Tulendo a Congo. Alors na yango ba trois expressions, ba expression misato ya bonzambe ezali donc Bonzambe, c'est-à-dire la religion Kinzambi, Boyebi, c'est-à-dire la science Kimazai, et puis nanini Kokamba, ou Babengi Soropenda Kimayala politique. Alors, liberté ya kokanisa, lolenge ya moto kokanisa, ezali soropenda lolenge ya moto oyo azali soropenda ya kokonzama te. Pona ete akoka solo penda kokumisa Nzambe na ye oyo azana kati na motema na ye. L'homme, la femme est libre de suivre n'importe quelle vraie religion du monde qu'il veut. Le christianisme, l'islam, le bouddhisme ou le Bukongo négro-africain qui est la religion écologique ésotérique
Bolimbisi, Congo, qui est le reste de l'ancienne religion des anciens sémites noirs. Le grand maître Fumance Malobi, moto, c'est-à-dire mobile to mwasi, azana na liberté yon surtout ya kolanda n'importe quelle vraie religion ya solo na kati ya mokili. Et kolobake, moto yon surtout na kati ya Congo, azana na liberté yon surtout ya kolanda christianisme, islam, bouddhisme, et puis Bukongo ou ezali religion ya bakoko na biso ya ba ancien sémite noir. Mais wana en tout cas il faut to mikana ko raisonner na isika les grands maîtres comme. Les grands maîtres pour mandase malobi moto surtout na kati ya mboka azali na liberté na ye ya kolanda religion yo surtout oyo azana ngo na bosenga oyo akomona ke ezali malamu. C'est-à-dire akozana na chrétien, akozana bouddhiste, akozana musulman, akoyi kozana ye pe oyo donc bedeka. Nesika wana toyebi nano te na esika yo bama watata bando. Na Congo dieto le grand maître akoma lobi religion ekotikala kaka moko na kati ya mabele ya race bantu ezali religion bundu de ya Congo. Parce que yango eza kotombola ba valeur ya bakoko na biso. Effectivement, c'est ça ce qui est vrai, ça c'est la vraie vérité. Mais dire que montrons surtout dans la liberté à kokota na n'importe quelle religion na mabeye na biso. Voilà encore, je sais pas. Parce que na ba religion mosusu wana baza kotombola bakoko na bango. Soko koti na kati na christianisme baza kobelela Abraham, baza kobelela Isaac, baza kobelela Jacob, baza kobelela bakoko na bango. Siko yo koya ko vénérer bakoko ya bapaya na kati ya mabele na yo. Ok na Islam, baza kobelela kuna ba Mustafa, ba Jibril, ba Mohammed, bakoko na bango ya monde arabe. Bongo ya ko vénérer bakoko ya bapaya na kati ya mabele ya bakoko na yo. Okota na bouddhisme koma bouddhiste kuna okomi kobela bakoko ya banani ya ba tibétain hein bakoko ya ba japonais. Donc okomi na yo mombo esclave ya bakoko ya bapaya na mabele na yo. Mais si qu'on a toyebi non te, mais il fallait quand même que bande kuna biso o bazo ko comprendre pe quand même peut-être Congo dieto oyo biso peut-être l'homme so tozo comprendre malamu te ba ya to tuna mo ba question parce que awa on dirait que moi contradiction et koti ba ma tata bande. Et quand les grands maîtres font penser mais insistant à ce que religion moko ekotika la kaka na kata mabele ara se bantu ezali la religion otobengi bundu dia Congo et la pleinement raison parce que kuna na kati ya bundu dia Congo toza ko vénérer ba koko na biso. Pamba te bato oyo ba pesi ba koko na bango mo Congo, ba koko na bango pe ba pesi bango mo Congo ba ko souffrir na kati ya mabeye na bango. Po ba koko na biso ba kufa te baza vivant. Na kati na christianisme malobi ke ba koko ba kufa okoyi kobela ba koko na yo te. Voilà le christianisme ezali anti bundu dia Congo. Car bundu dia Congo ils ont prôné, ils ont exhorté biso to belela bakoko na biso parce qu'ils sont vivants, ils nous écoutent place bango bazali. Alors sikoyo yo mwana ya mboka et la race bantu ovandi na kati ya mboka no keno bela bakoko bapaya. Hein? Abraham akomi koko na, Isaac akomi koko na, Jacob akomi koko na, Saint André akomi koko na, Saint Sylvain akomi koko na, Saint Catherine a commis kokona. Mais ça ne va pas, non? Ça ne va pas, non? Voilà. Tant que tu as bandeko, oyo bakozala na volonté wana ya kobanga médiate, ya kobanga Congo bololo te, baya tokotuna mwa mituna wana bama watata bando. Mais moi j'exhorte à tous mes frères de la race bantou
de suivre la religion Bundu dia Congo parce que c'est une école initiatique. Kuna boza ko vénérer ba koko na bino. Boza ko vénérer ba génie na bino. Boza ko vénérer donc ba biloko na bino. Et c'est pour ça que comme un esprit patriotique pour na koyeba ko défendre ma na bino. Mais ceux qui beaucoup na ba religion mususa ba paya. Beaucoup pesa mokongo na mabele na bino, na ba bisimbi na bino, na ba génie na bino. Alors donc ba génie na bino ba bisimbi na bino ba ko pesa bino pe mokongo beaucoup souffrir na kati ya mabele na bino. L'homme, voilà, je continue, Bama Tata Bandeko. Pour le colonialisme occidental, la seule vraie religion est le christianisme, tandis que l'islam, le bouddhisme et les Bukongo négro-africains sont seulement des satanismes. C'est un grand mensonge, le Vonouaya. Et c'est de la provocation chrétienne, car il y a une seule vérité divine au ciel, mais quand cette vérité unique descend sur la terre, alors à ce moment-là, elle vient s'adapter à la culture du peuple qui reçoit cette vérité unique. Ainsi, la vérité unique du ciel devient donc le judaïsme, le christianisme, l'islam, le bouddhisme ou le Bukongo négro-africain. Ah, le grand maître Fumana Malobi, pendant la colonialiste occidentale, bango lobi bonzambe ya solo ezali kaka christianisme. Alors misusu etikali l'islam, bouddhiste, Bukongo négro-africain. Alors nyonso wana ezali tout simplement bo satana. Alors eza lokuta monene lovunu tokogondi mango te waya. Pamba te ezali tout simplement provocation ya église chrétienne. Pamba te esengeli koyeba ete bosembo ezali kaka moko. Bosembo ya bonzambe ezali kaka moko na likolo na mokili ya molimo. Vérité ezali kaka moko. Kasi tango bosembo moko wana eyaka kokita na kati na mabele, alors na tango wana ekomi eye ko s'adapter solo pena na bokoko ya bato oyo wana ba recevoir yango, ba recevoir vérité unique wana. Tango bosembo wana ya tata Nzambe oyo ezali na likolo ekiti na kati ya la race bantu, eye kolata bokoko ya race bantu. Donc ekomi Bundu dia Congo. Alors, mama tata bandeko bana lisanga timati. Tango yango pe ekiti sono pena tuka epa ya bayuda elati bokoko ya bayuda. Tango ekiti pe sono pena tuka na christianisme elati pe elamba ya ba chrétien, je veux dire, c'est-à-dire ya mindele. Songo pe ekiti na islam elati pe bokoko ya ba arabe. Tango pe ekiti solo pena na bouddhisme, na ba Bouddha, na ba bouddhiste, elati pe solo pena bokoko ya ba Bouddha. Tango pe ekiti epa na biso elati ya biso. Kasi vérité wana ezali kaka moko. Bato na bato bazali na elamba na bango oyo vérité wana elati. Kotiko ya yote poke na embrasser ya baninga. C'est une erreur grave et c'est une aberration. Soko zomona bandeko na biso na kati na mboka baza ko vénérer vérité wana ya bato ya bonzambe o elata elamba ya bato mususu na kati ya mboka na bango. C'est une erreur grave et ezali faute monene. Bama tata bandeko. Mais pour aliéner tout peuple colonisé
et l'obliger à se convertir à la religion des colonisateurs, le christianisme colonial a relégué toutes les autres religions du monde au rang du satanisme. C'est de la provocation intolérable à l'époque de la réconciliation des races de l'ère du verso qui est le Tandu Kinatimasa. Kasi na yango pona ba peuple o bazali ba aliéné o bazali kokonzama, donc ba obligé bango ete bakoka ko se convertir na religion ya ba colonisateur, c'est-à-dire le christianisme colonial, où ezali solo pena bonzambe ya toutes les autres religions du monde. Donc esengeli bango sikoyo babwaka ba religion ya bato mosusu bakomaka ba chrétien, mutu nyonso to akomaka chrétien bama batata bana, pamba te bango balobi ke non ba religion nyonso tu ya mokili ezali bo satana. Alors en tout cas tokoloba penza ya solo ezali penza wana ezali provocation oyo tokoki kondima yango ata moke te, surtout na ekeke oyo ya boyokanisi baloposo oyo tobengi yango ekeke ya Kinatimasa. Mais il y a des Africains aliénés par la religion coloniale de l'Occident qui continuent d'enseigner ces grands mensonges en Afrique, où le néocolonialisme occidental travaille aujourd'hui avec des forces multipliées par 10 à travers des soi-disant églises de réveil qui ne sont que de l'escroquerie économique où priment d'abord les mabonza. Voilà des escrocs qui exploitent le peuple au nom de Dieu et de Jésus et qui s'appelle Yesu. Kasi na yango bama batata bandeko ba africain bazali ba aliéné bazali kokonzama na religion ya bapaya, et pa en tout cas bapaya bazwi bango pona ete bakoka kokoba kolakisa bango solo pena en tout cas lokuta wana na bana ya kachopa ou epai wape ba néocoloniser occidental baza kosala mosala monene lelo na makasi ya kosakana te bama batata bandeko à travers na soi-disant banani ba église de réveil. Église de réveil ba pasteur wana eza ba pasteur oyo donc bazali bana misala ya ba colonialiste bama batata bandeko. Alors mosala bango ezali wana ezali nini? Ko escroquer bato bambongo, mabonza. Mosala na bango kaka kolobaka mabonza. Batira bango mabonza, basombaka ba mituka minene, batindaka basi na bango bana na bango na poto. Tala moto azaki na eloko te akomi pasteur, akomi kaka mabonza. Bino bato oyo bofandi na kati na bango bokomaka na bino ba riche te, bokomi si riche. Bama batata bandeko. Donc ba escroc. Bato ya groupe de réveil. Donc baza na bango bana misala bazoluka na bango mbongo eloko na bango etali oyo bango bamonaka kaka mabonza. Tala en tout cas ba escroc oyo baza koexploite ba peuple na biso na kombo ya Nzambe to na kombo ya Yesu bama batata bandeko. Et cela fait plus de 30 années depuis que cet escroc économique abrutisse notre peuple en disant Yesu azali koya, Yesu makolo ezali na nzela, et c'est Yesu donc Yesu makolo ezali na nzela n'est toujours pas arrivé sur la terre. Donc louvons-nous, waya, mais tromper le peuple ne compte pas pour ces escrocs économiques, car ce qui compte, ce sont
de mabonza. Etala bama batata bandeko balandi ya Congo bololo mbula tuku misatu mobimba eleki ba escroc wana ba aventurier wana ba pasteur ba miyibi wana bama batata bandeko miyibi baza ko abrutir vraiment bandeko na biso na kolobaka na bango ete Yesu azali koya, Yesu makolo ezali na nzela. En tout cas bama batata bandeko etalaka Yesu yango makolo ezali na nzela, alors que ye akomaka kaka te na kati ya mokili oyo bama batata bandeko. Donc eza lokuta monene, kasi bango mosala bango kokosa peuple na biso, eloko na bango oyo bango bamonaka ya motuya ezali nini? Koescroke bandeko na biso, mosolo koyiba bango mbongo. Eloko eza kokonte mpo na bango ezali mabonza. Alors peuple na biso bazolala pon, surtout basi bakoma na bango vraiment bazobala ikala makambo oyo. Tala bango bazo koya na mboka, bazo koya mikili ya poto, okomona bango baza kowaya kana ba mikili ya poto mobimba, akenda nde na Suisse, azonga nde na boye, azo nyonso wana oza kosalaka vagabondage wana ya kolandaka ba pasteur wana pona musala nini? Mawa mingi bama batata bandeko bana esangati ba. Le bruit tue. Makelele bomaka. Je suis un physicien de formation universitaire. Ainsi, je sais de quoi je parle. Et je pèse bien mes mots. Je le répète 3 fois que le bruit tue. Mais ces églises de réveil qui sont devenues des véhicules de bruit dans toutes les villes africaines ne désarment pas avec des micros bruyants et qui amènent le bruit très loin du lieu des cultes. Ces escrocs économiques donc vocifèrent dans un premier couplet Yesu azali awa nabiso, et dans un autre couplet donc ils disent donc baza na incohérence moko sakalade. L'incohérence écrit biso tokomona ye na likolo. Mais soki Yesu azali awa na biso, c'est ce que bozali komona ye. Mais comment dire encore que biso tokomona ye na likolo? Et pire encore, avec ce couplet qui dit que Yesu azali koya, makolo na ye ezali na nzela. Et 30 années après, il n'arrive toujours pas sur la terre. Qui a dit? En ma qualité de grand maître de la sagesse Congo, je crois sérieusement que pour parler de Dieu dans ces pays, l'église catholique, l'église protestante, l'église de Ngouza suffisent amplement dans ces pays. Tandis que le gouvernement devrait simplement fermer toutes ces églises de réveil et donner un emploi lucratif à tous ces escrocs économiques qui trompent le peuple en se disant prophètes. À tel point qu'aujourd'hui, en RDC, nous avons plus de prophètes que toute la Bible coloniale. Un des Juifs qui a dit Ingeta, Ibobo et Ibobo. Donc, le grand maître de formation malobi makelele bomaka. Bino batu koyeba te. Makelele e bomaka. Ngai nazali solo pendant en tout cas physicien, oyo asali formation à université, na yebi makambo naza koloba. Yango wana
naza koyebisa bino ete makelele ebomaka. Ndenge naza koloba na bino awa, naza kopese bien maloba na ngai, epi naza korepete yango mbala misato ke makelele ebomaka. Kasi baeglize de reveil babinzambi nzambi oyo ekomi lelo solo pena, tuka motuka oyo ezali solo pena kotambusa makelele na bavili nyonso tu ya bana ya Katiopa. En tout cas, yango eza kodesarme te, eza kokoba be kokoba. Kasi bazo kotambusa makelele wana na bamikro na bango oyo bazwa pe bamikro babafre ya minene bamama tata bandeko, makelele na ole tikala kaka na esika bango bazali kosambela, bazali kosala makelele na bango ya mabonza, kosambela kutu te ya mabonza na bango, eza kobima mosika, eza kokenda mosika kolongwa na esika na bango oyo ya mabonza po ekendaka kobebisa mitu ya bato mosusu libanda bamama tata bandeko. Alors ba escroc économique wana mosana na bango kotambusa makelele wana kobebisa bandeko mosusu na makelele moya bakoka kolala pongi ezali te. Kasi mpo na bango dans un premier couplet, na couplet na bango na makelele na bango wana basala ntango bayembaka balobi Yesu azali awa na biso, Jésus est ici avec nous. Alors sikoyo na couplet mosusu wana na lingomba ya makelele ya mabonza awa ya binzambi alobi o Yesu azali na biso, donc Jésus est avec nous. Soko opusani mwa mosika mama tata bandeko okuti lisusu ba mosusu baza koyemba balobi biso tokomona ye na likolo, donc on verra Jésus qu'au ciel. Kasi soki Yesu azali awa na biso, alors si Jésus est avec nous ici, elingi koloba ete bozali komona ye, hein? Elingi koloba ke bozali komona ye, cela veut dire que vous le voyez. Quand vous dites que Jésus est avec nous, cela veut dire que vous le voyez. Alors, comment isusu okoka koloba lisusu ete biso tokomona ye na likolo? Et comment vous voulez encore dire que nous allons les voir au ciel pendant que bino bolobi que Yesu azali na biso? Alors vous dites encore que non, bokomona ye na likolo. Voilà la contradiction. Et puis encore mama batata bandeko na ba couple na bango wana eza koloba ete Yesu azali koya. Ils disent encore parce que sont na contradiction, Yesu azali koya, Jésus vient bientôt. Makolo na ye ezali na nzela. Donc ses pieds, ses jambes sont en route. Alors bama tata bandeko oyo bato ya ndenge nini? Et en tout cas bama tata bandeko mbula tuku misato na sima boye, mbula tuku misato eleki toza toujours komona yete na mabele oyo ezali mawa. Kasi na qualité na ngai ya grand maître ya Sagesse Congo nakanisi sérieusement ete pona kolobela likambo ya Nzambe awa na kati na mabele na biso, lingomba ya catholique, lingomba ya protestant, lingomba ya bangunza, en tout cas ekoki pona ete ekoka kolobela likambo ya bonzambe awa na mabele na biso. Tandis que bama tata bandeko gouvernement oyo ya mboka oyo esengele koka kozwa mesure ya kokanga babinzambi oyo ba escroc oyo ya ba groupe de réveil, ekoka kopesa bango ba misala, bazwa misala na ba escroc ya ba prophète oyo ba escroc économique ya soi-disant des prophètes oyo baza ko tromper peuple na biso en disant que baza ba prophète. À tel point que lelo na République démocratique du Congo tozali plus na ba prophète que ba Bible coloniale
na kati ya mboka. Les Bibles des Juifs na kati ya mboka ezali mawa. Alors le grand maître Fumbwanda Semi ye wana tapé très fort na bato babengi bango ba escroc économique to bengi bango ba binzambi ba soi-disant ba prophète balanda bandeko na biso na Congo mabe bazonga wana kati na mokili mapaya mabe ba matata bandeko. Alors le grand maître Fumbwanda mabe sengeli gouvernement koka kokanga ba binzambi mais gouvernement kokanga binzambi ndenge ni pendant que c'est même gouvernement ya escroquerie eza na kati ya binzambi bomonaki bino moko moto babengi Chilombo alias Félix abengi ba escroc économique wana ba binzambi wana bake na stade de martyr pona kobelela Yesu na bango azalaka na makolo na nzela ayaka te. Lui-même c'est un escroc économique moto bengi Chilombo oyo aza na kati ya binzambi. Et comment ça fait ya kokanga solo pena binzambi oyo parce que lui-même fait partie non pas binzambi qui a dit mawa. Voilà ba mama tata bandeko bana isanga timati mayena memela kibino solo pena tukana pourquoi na lelo yango wana ba mama tata bandeko bo s'abonner massivement na kati na Congo bololo po bozwaka les messages sur net oyo iko permettre bino bo fungula miso bo bundela mabele ba mama tata bandeko bana lisanga timati matondo mingi na bino banso bolandi biso tika ete bakulu babiso bamwela Congo baza na bino. Alors donc tukute na bino mbala sima. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Fumbwanda Semi et bénisse la République du Congo. Ingeta Ibobo. Oh tata nzambe ya mokutu lelo tala mbeto bana bafrika asiyidiluye malema nyambudyangi tata ngatu vo nyamutafilakana vo takulekani batata biza watululuka biza watulila ndefi biza watulukisa kadi Afrika ninamupasikaka tata nzambe tusila lemvo mukimbawu yevikimba yamumasumukana bya Kongo kapola makondolo ndebongolo muzayali maikwa musumanga mubantu zanso mailipilanga teyerukyaki wenda musembaza Kongo detidila wenda mumabata detidila wenda kukavinge Kongo detidila Tata Zambia Kongo dibadilo geto masomo makomale mukila tata kana bombe na mapaki kutupe kana bombe na madombe bosukala nati kulobato wale mukila mo Kongo deti vindumu kanga fabombe Etima wazaba kwa mani munade Kalipasisa nisi nyongele kiteso Tata bandila mpasisa Kongo wangu Wenda musembaza Kongo detidila Wenda mumabaka detidila Wenda kukapini Kongo detidila Tata Zambia Kongo dibadilo masomo makamale mukila tata kana pombe na mapaki kutupe kana pombe na madombe bosukala lati kulomba wale mukila mo Menga weti kubanga kukongo Mbuwa mantanga mubumba wena pe Nyambio neti dilanga wa kongo Tata bana kongo kurusu ya lunga Wenda musimbaza kongo neti dila Wenda mumabata neti dila Wenda kukabini
mikono yetibila Zambia Kongo Bakiluketo Masomo makomolevu kila kata Zambia na mamwaki kutupe na manombe kosukala Tilomba wale kukila mo Tafutu munakomo kuchabafa Yenze gansingano Kinkole Wanisa Kongo Bakiandu Kia Kitino Bokitima Beto Mina Makana Wenda Mose Banza Kongo Yetibila Laza Kongo Yeta Muna Bata Yetibila Wenda Kuka Nini Kongo Yetibila Zambia Kongo Bakiluketo Masomo makomolevu kila kata Kana kutupe Kana kumbe na manombe kosukala Tilomba kila mo Gavana tediko basuna bangen tedile dikunguka Ndungu nukaka tulombele kone tata Zambia kadiri watufanga matutu ya Afrika Yenge mpa tufana ntutwe Ndungu kabana Afrika